Et on dit Nzambe akopunir ye. Demain l'autre va se lever encore. Où est venu le pouvoir de l'âge de Maria? Passer à la télévision, kobenga pasteur, ma chérie, mon frère. Okomi okimi yango mpe otali mpe live ya réalité. Po ils sont des warriors oka ba pesi mutu makasi. Boko pas déjà que la minute oyo Jaël Show aza susu warrior te. Kofinga kofinga fallait apekisa da mafinga. Lozalika kofinga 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 e batake nga kuna e donc wana naza intouchable na e victime bakoki ko attaquer te so ba attaquer bato tout mais mana na ça va pas passer parce que c'est la femme de directeur, c'est tout le monde oya na réaction. Place ya bafana elongwe ekoma place ya boduga, c'est boduga qui règne que bafana. Obenganga na nkombo ya Bibiche Makope, nayebaki eza yango ya Bibiche te, yo mo moto ofonde histoire na yo. Mais olingi olatisa yo ndeti ya Bibiche, moto abengi nga ayebisi nga okomi komanipule bato. Mana na nga na maîtresse, ome manipule pas, osali osali erreur. Nga bamanipule nga te, nga na mama na maîtresse na akudu. Kosa poto artiste, oui. Kosa poto, merci pour la présence. Kosa poto. Kosa poto artiste, oui. Kosa poto, merci pour la présence. Kosa poto. Kosa poto artiste, oui. Kosa poto, merci pour la présence. Kosa poto. Kosa poto artiste, oui. Kosa poto, merci pour la présence. Kosa poto artiste, oui. Kosa poto, merci pour la présence. Kosa poto. Kosa poto artiste, oui. Kosa poto, merci pour la présence. Kosa poto. Kosa poto artiste. Bienvenue chez Posa Poto Télévision. Bonjour et bonsoir. Ils ont dépendre na R oyo okozwa libaku ya kolanda analyse pro oyo ekamaka panga moko nani posa ya poto molobeli humoriste congolais moko ya bino. Donc merci beaucoup na babone nyonso bozali kosabonner toujours na Posa Poto Télévision. Merci na babone na ngai nyonso ya YouTube, TikTok, pourquoi pas ba oyo bazo pe ko aimer ba vidéo na biso par-ci par-là. Donc na lisusu pona bino na ba na ka pamba te soki na ye veut dire quoi, c'est que actualité ezali to actualité ezali makasi. Donc l'actualité n'oblige toujours, actualité obligera biso pour que toya aver bino, pour que tosala bino ba analyse ya makambo oyo ezali koleka toujours na mboka na biso Congo, oyo etali culture, politique pe nyonso pe tosalaka yango toujours na esengo vraiment makasi. Wana pesi moko mbote nani na abonné munene ya Posa Poto Télévision, mon frère Jivency Matondo, garçon allemand invertisseur à solo na kati ya Allemagne. Jivency Matondo, merci da beaucoup na ndenge olandaka toujours Posa Poto Télévision. Bambote na yo vraiment bisika ezali. Pourquoi pas à toi mon frère Bochu Pingi Shopping depuis Allemagne toujours. Donc bambote na yo place ezali. Donc actualité n'oblige, l'actualité pour vous signaler que lobby tout le monde qui boit internet eninganaki eningaki na nini. Donc affaire Maria Tumba, Maria Tumba azalaki arrêté, Maria Tumba batambuse makolo ngulu, Maria Tumba bakangaki ye lobby. Donc azalaki toujours bakendaki na parquet. Et pourquoi? Parce que azalaki na ba compte à rendre na le pasteur Kabudi Kalesa, pasteur Walesa, oyo bino mo boyebi ke moto na Nzambe, pasteur Walesa, oyo wapi Maria Tumba azalaki na ba faire na ye. Donc afingaki pasteur, nganga mwa bimaki na église ya pasteur Walesa, et nganga wana alobi ke ye mutu afulaka ba tiktokers nyonso. Donc ye mutu asalaka bango, bango to bayaka pa na ye. Nde tomonaki ba sortie médiatique ya Maria Tumba, influenceuse oyo akenda sango na mboka na biso Congo. Maria Tumba oyo pe alobaki mabe sur pasteur Walesa. Donc botala mwa ba image yango awa ndenge nini adima fanasoneki epai ya pasteur Walesa, alobaki ba n'importe quoi sérieux. Et lelo oyo Maria Tumba aza na maboko ya l'État. Et donc ekoto mosusu tozomona ke balobi ke Maria Tumba azalaki na rand, na compte ya rand aussi na papa Sango Israël Mutombo bosolo na politique. Il paraît que bosolo na politique mutu akangisi ye. Po noti kolanda video mona tongo awa ndeko mwa azalaka proche ya pasteur Walesa, asalaki émission na confrère na biso Vincent Toulouse. Asalaki na ye émission, il paraît que ndeko wana alobi ke pasteur Walesa te moto akangisi ye. Sikoyo toyebi te nani oyo akangisi Maria Tumba. Est-ce que bosolo na politique Israël Mutombo to nani? Donc eza SP koyeba te plaignant ya Maria Tumba ezali nani. Donc Maria Tumba oyo aza fille moko autile na pasi lelo Nzambe asali ye grâce atomboli ye lelo oyo Nzambe afuli Maria Tumba. Bon, toza pe pour Maria Tumba te, toza pe pour pasteur Walesa te, toza pe pour bosolo na politique te, mais toza toujours au milieu du village. Et na mboka na biso souvent tokomi omona kokanga bato ndenge ekomaka ata moto yango botindeli ye ba convocation 3 fois. Il paraît que batindelaki Maria Tumba ba convocation 3 fois, a se présenter te nde bayi kokanga ye lokola mbwa. Non, aza mwasi, il faut respecter les femmes. Ba pays mosusu soki batindeli yo convocation bayi kokanga yo, bakoya ndenge biso na Congo toyaka te. Basoda Congo bayaka loko bakokanga yo lokola obomi mutu, lokola oza moyibi, lokola oyibi eloko ya mutu, lokola oza na rancune moko boye. Non, aza mwasi, il faut respecter les femmes. To bozo ya bokanga ye, en plus bozo filmer ye, ce n'est pas digne. Congo mutu akufa ba filmer mutu wana pasi, abimisi téléphone na ye pa bakomo filmer mutu wana na place ke ba sauver ye, na place ke ba sunga ye. Ils sont là toujours pour que ba filmer asala ba vie ebele na internet. Mboka ekomi na suka, mokili ekende na fin du monde. Tomonaka ndeko moko na Lubumbashi atiola na piscine, mais les gens baza wana bazo filmer, ils sont là pour que ba filmer, batia na ba internet pour que basala ba base. Bakangi Maria Tumba, batambwisi makolo ngulu. Mais pour que boyebaki eloko bosali Maria Tumba, Maria Tumba pardon, bo bopesi lisusu base, bopesi lisusu pinfo, bopesi lisusu gaz. Tozongaka na DJ Momboshi, to bokangaki Momboshi, ta lelo ma Momboshi ma bazosala. Donc veut dire quoi? Bon, allez, donc, bino bobule bokangi, mais ok, botomboli ye, akomi célèbre lisusu. Et pour le moment, dans ma page tout, il y a Facebook, TikTok, YouTube, on parle toujours de Maria Tumba. Bino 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 bon to humilier ye. Ok bon humilier te, mais bon pesine Maria Tumba bifo. Bo sali ke lelo Maria Tumba azala susu likolo makasi. Vraiment justice ya mboka na biso, papa na biso Costa Mutamba, ministre ya justice, vraiment il faut botala makambo oyo ekangeli oyo bakomi koya kokanga bato na bandako. Donc ekomi mabe makasi na ba pays développés, basalaka yango bongo te. Donc yango mboka na biso eza na makambo ebele, il faut tosala, il faut tosala. Donc yango biso bapanzisa moto mondaka toujours mpona kolobela bino, pour que tolakisaka bino toujours place wapi gouvernement esala mabe, place wapi gouvernement il fallait pas asala boye, il fallait pas asala boye. Aza mwasi, il faut respecter les femmes, droit à la femme. Donc il faut respecter les femmes. Donc vraiment epesi pasi makasi, vraiment merci beaucoup. Donc toyebi te dossier yango eza mpona Israël Mutombo Sango to eza mpona pasteur Walesa. Donc vraiment ça reste à vérifier. Et jusqu'à présent biso tout ba internet, biso tout ba pandisango, toza nanu vraiment ko maîtriser yango te. Soki nani oyo asali ke lelo bakanga Maria Tumba, donc toza toujours pas tozo maîtriser yango te. Et yango tokozanga te toujours koloba, tobanda toujours kolobaka kaka pour que toyeba source na yango nini esali bongo. Est-ce que ndenge afingaki pasteur Walesa, est-ce que ndenge bazalaki na ba guerre na sango yo pe sango, Israël Mutombo, il faut ore se respecter. Ozali papa mukolo, kokotaka makambo moko boye, so tozongi na ba vidéo papa sango ba boluka mai ya tumba wana aya ana na posa na solo na politique. Donc soki yo muntu aboko leka na émission na yo okomisi ye ennemi na yo. Fally Ipupa ezalaki ka toujours boye. Aboya ne koleka émission na okomisa Fally Ipupa ennemi na yo. So batuni eloko ni bowela na Fally, oyebaka pe te. Concert à Stade des Martyrs ya Fally Ipupa, Sango Israël Mutombo ozala na concert wana otia ba signe ya ba warrior. Kamba moko boye bu. Okomi ko chrétien Fally Ipupa na ba émission na yo. Changer manière na yo ya kosalela. Nalandaki nkolo na biso ve na biso Marc Tabu apesaka conseil moko ya bien. Zonga politique. Soki o maîtriser musique te, affaire ya musique te, tikela bato ba maîtrisera musique, basala musique. Papa Sango Israël Mutombo, beaucoup de respect, mais tikela bato basalaka musique, basala musique. Zongela na politique. Politique ya na posa na kuna. Eloko ebongisa yo lelo oza oyo oza, c'est politique. Tikela bato balobelaka musique, balobela musique, bato balobelaka théâtre, balobela théâtre. Politicien tika na politique. Okomosala no barando na Maria Tumba. Elelo oyo Maria Tumba asuki wapi na parquet place wapi bazali kosamba kuna. Donc tokoyeba yango nyonso kaka toujours na Posa Poto Télévision. Awa bosabonne toujours, yo mpe moto okutani na video première fois, s'abonner, osala bien. Donc tolukaka toujours tolobela toujours makambo oyo ya bien quoi. Tosote na biso affaire Maria Tumba, tosote na biso tokende wapi? Kaka lobi vendredi makambo ezalaki ya minene, kaka lobi vendredi bamakambo elekaki ebele. Tobosanaki te frère na biso Petit Fally mpe abimisaki nzembo na ye digi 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 digi, ebimi lobi digi digi lobi, ekuti ba actualité ebele. Donc on osengaka na bamélomane ya bonne musique, donc bokende toujours kotélécharger, bokende toujours koyoka nzembo ya digi digi ya jeune courageux Petit Fally oyo wapi eza déjà na baplateforme ya téléchargement nyonso. Donc Petit Fally abimisi bor na ye, ekuti baactualité ebele, ekuti actualité ya Maria Tumba, ekuti actualité ya Gel Show, ekuti actualité ya Nana Boduga. Nini ezoleka entre Gel Show na Nana Boduga na directeur Edi Badiata? Nini oyo ezoleka entre bango to nini oyo ezoleka na kati ya R Victime, groupe d'accompagnement ya artiste Fally Ipupa? Nini ezoleka kuna? Vraiment c'est honte, c'est soni. Tovanda awa, tomona Fally Ipupa apesi bayoutubers, bainfluenceur, bajournaliste oyo ya YouTube, bato balobelaka, ya apesa bango bavisa ba 5 ans, ba 4 ans, ba 3 ans. Elelo kaka na clique ya bato wana, bato yango nde bakomi toujours kobundisa susu artiste. Donc bozobomela biso tout cop sur lelo. Artiste wana posa mema msu posa poto poto abiki, ah, posa poto nde biso na memi mikili abalukela ngai. Bobebiseli babiro bato bazalaka na baartiste, bobebiseli bango cop, bobebiseli bagouve le Gaulois cop, bobebiseli balite ya kanda cop, bobebiseli bamuzeki ndingu cop, bobebiseli bato cop. Jean Lichaud ayindisi na live, ateli bapopo moko eza vraiment mabe makasi avers mama Nana Boduka oyo ye moko Jean Lichaud bandeki kobenga ye mami de moi, mami baza toujours wana. Mais Jean Lichaud abandi te. Est ce que Jean Lichaud azalaki traître? Est ce que Jean Lichaud abandaki kolinga Fally Ipupa en cœur? Est ce que Jean Lichaud ayaki vraiment liboso ya Fally pour que na voix normal etake wario? Mpo so tozona bavideo ya kala, Jean Lichaud atira Fally Ipupa, mais Fally Ipupa tellement azalaka akane mutu moko bien, alimbisaka bato, alimbisa Jean Lichaud. Elelo susu Jean Lichaud aye pour ke atire. So tozongi na video ya directeur Edi Badiata, bon, c'est lui qui piquait, connaît l'affaire, hein. Directeur alobaki na ye bien, soki boza na bacompte à rendre na bino, bolongola nkombo ya artiste Fally Ipupa. Pourquoi bosalir ye boye? Na bapays mosusu na Afrique, parsi na bapoto, baopesi bavaleur. Botala video oyo Fally Ipupa azalaki na poto, na États-Unis kuna, azalaki invité ye moko, bamindele bazoyemba, bazoyemba na bango, asala fierté ya mboka. Mais pourquoi toujours chez nous aussi au Congo nde borespectaka artiste yango te? Eza kaka nini? Bato oyo amema poto, bato bazalaka na ye, bango baocreye bamakambo. Bosani ke l'artiste a plusieurs dates. Artiste aza na badate oyo ebele oyo atie na Europe, na États-Unis, badate eza ebele. Boza wana mpo ke bosala bosala promotion ya artiste, mais vous êtes là toujours. Gel Show eye wana, otie ntongo na otie live, omi kofinga bato, alobeli bato nyonso ti. Ba, ba Alexis Wetchi azalaki wana, a se défendaki mpe na ndenge na ye. Ba Aidor Bokwala bazalaka ba tonton Bev. Ba, ba l'excellent Tchetcheri Mombaya, ba Demer. Ba Valdi Tambwe. Euh, mes condoléances mon frère Valdi Tambwe. Atuko perdre euh, grand-mère na ye vraiment mes condoléances mon frère. Tokobeta bato wana na ndenge ya jeune. Bino tu bato bamemaki wana. Jael Show eloko moko napesa yo zonga totuna nao yoro bakenda yoro boswaki mokolo baplan yoro boswaki aya awa na asopa baplan asopa baplan premier épisode deuxième troisième sora yoro besuka wapi lelo yoro abongama komi pasteur yung pasteur yung lelo yorobo pasteur Jael Show wana poto soki oza na bacompte ya rendre na bato Jael Show nazo setake na yo soki lelo mama mama na biso nana boduka motema esukaki ye mpo motema esukaka amonaki Jael Show ozalaki toujours kotika bato na suspense Jael Show bandaki toujours koloba ke oza na baplan oyo kobimisa basecret moko eza intime so obimisi yango fali akoyina nana boduka na directeur yango epesaki nana boduka pasi abisi yo motema esuki alobi bon tozela ata lelo kaka sa nini bimisa baplan zwa kiti na ovanda gel sho bimisa baplan osali mpe live na olobi obimisi mpe baplan kaka te okomoloba ba n'importe quoi jael okasi bato babangaka yo to ndenge nini jael sho boye kosalir artiste Fally Ipupa boye kobebisa miziki bino bokoti bajalisho bokoti boye koboma miziki bamuziki ndingo boye koboma miziki Fally Ipupa ntango abanda carrière na ye na 2006 bino bajali boye awa soki na ba 2018 so bacombien boye Fally Ipupa azalaka na bato te mais il est azalaki toujours au top mais pourquoi toka bino boye pembeni na ye bamakambo ekomi koshadededebo non ndeko na nga mwasi jael show il faut leka na émission na live na osenga nana boduka pardon osenga edi badiata pardon jael show leka na émission senga excusez poto odona na mwana se fali moto amema oti sikoyo oyo olobela wana aza mwasi ya directeur ya fali video oyo edi badiata asalaki na poto est ce que asalaki wana états-unis est ce que fali azalaki wana te ntango edi badiata oloba wana seke fali azalaki na nsima wana seke fali nde moto ayesaki eke loba boye po asuki motema aza motu il faut asuka motema sikoyo yo jael show ovandi no kaka boye ovanda na foyer na poto oye kaka mbala moko pour ke okoma koloba ba n'importe quoi okoma ko chrétien nana boduka ah omoni bofongoli porte ta lelo oyo bapage lokola balamu bakomotiela bino banzembo wana bakopanzana bakoseka bino kaka bino na bino kaka kaka bino na bino mais to bapekisi bapekisi yo mafinga mpo jali so ofingaka ofingaka mpena baesangi te ofingaka mpena jael lisho ofingaka babétise ofingaka moto akoya yango aza te moto toyebi ke jael lisho c'est impoli ofingaka mpena ofinga kofi olomide ofinga ba héritier wata ofinga ba werrason ofinga tout le monde vraiment makambo na bino so bosala yango etake ba warrior etake biso ba amoureux ya bonne musique bosalir baartiste bosalir fali ipupa na leven ya fali bosalir ye jeune jo aparvenu koloba ke edi badiata na nana boduka bango bakitisi fali ah fali asila yoka 207 te moto asila kaka na badate oyo atie badate ebele wana hmm? vraiment ezosala mabe makasi vraiment baartiste babiro oyo bazalaka na baartiste bato bazwa occasion baartiste bamema bango bapoto bato bazwa baoccasion bazalaka na baartiste musicien babwakaka bango vraiment bosoigne place wana natala video moko namona nani ndeko na biso muzeki ndingu afinga martin ba martin bakolo champion na biso martin bakole asali yo nini muzeki ndingu ah nzambe. Aofinga ko donc Mzee azwi mpena live nini na TikTok, aofinga mpena Martin Bako. Asali yo nini? C'est un champion, abetaka bato. Soki so akutani oyo abeti yo, asali yo mabe. Mzee Kindingu aofinga Gaz Mawete. Gaz Mawete asali yo nini? Aza moto alobelaka nani? Ferre Gola. Bota peste okende na miziki. Tovanda boye, un directeur ya artiste moko boye aza da lokola ve na biso Jino Liaki, da mais da ya orchestre, abetaka mpe guitare, aleka na bémission, afingaka baleader, mais leader na ye mpe asalaka nini? Atikaka ye kaka boye. Ta miziki, Sankara de Kuta asala école na ye mpona boye te. Sankara de Kuta asala école de Sankara mpo bato tu bakoma lelo baporte parole, balanda Sankara de Kuta, mpo Sankara de Kuta moto aya na monde aki porte parole na miziki. Sankara de Kuta na Blaise Élément basala yango ya boye te, basala yango ya miziki, noki ya kofinga bapapa te. Domestique patron Sankara de Kuta basala mosala na bango bien na bablaise élément wana, bafinga bato boye te. Merci beaucoup na Sankara de Kuta. Wewa babi domestique patron Sankara de Kuta basala babulo oyo, basala yango boye te. Bango baya na style wana ki porte parole na baorchestre mpo ezalaka nango te. C'est grâce à Sankara de Kuta na des éléments lelo tomona baporte parole babima. Lelo tomona bato moto akoma porte parole mosusu mpe aboya mpe Sankara na baloyenge. Ok, bino tu bolanda école. Vraiment lelo, vraiment naye kaka nasala baanalyse oyo pour que ezala mpasi makasi. Lelo musique ebebi, lelo musique ezongi na poto, mais bato bazala na baartiste, bafanatique oyo bazalaka na baartiste, bapro artiste oyo baartiste bazo aide, lelo bango kaka nde bakomi kobalukela baartiste. Jeli Show, Yorobo Swak akenda wapi? Yorobo Swak ikolo bapla akenda wapi? Premier épisode, deuxième, troisième, mopepe. Jeli Show oyo ozosala wana eosila nango. Base ya YouTube, ya internet, esalaka 3 jours, 4 jours, ekoma 2 semaine te, 3 semaine te, ekosila. Siko ntango esila, yo oluki ocrée su nini mpo osopi daya baplan nyonso? Vraiment baartiste bozalaka veille. Biso baartiste, mpo nga mpe naza artiste, naza artiste comédien, nazala mpe na babiro na nga. Donc biso baartiste tozalaka veille, tozalaka veille. Donc na bato oyo tozalaka na bango, babiro tobengaka babiro, tozala veille na bango. To bato baya aya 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 vers yo pour que asala soki babaka moko boye ya bien te. Vraiment tozalaka veille na bango, ekosala vraiment bien. Tosaute na biso affaire Jael Show, tokende na affaire Dola Star, l'artiste Dola Star oyo boyebi ke toyebi biso nyonso ate kokufela mwasi na ye. So tokokende ya ba 2 mois yango oyo, suite eyebanaka te. E soki bakunda déjà Frida, epropositionne ke Frida non, bakundi ye te. Makambo yango mpe eza kaka toujours na justice. Je pense que justice ayebisaki bango basala baémission te, parce que soki ezalaki bongo te, donc tomona ndeko na biso papa Liyanza oyo azalaki charge ya makambo yango ya kolobelaka yango, alingaki toujours alobela yango. C'est que justice nde eboyaki eya so na média, na réseaux sociaux. Vraiment eza toujours affaire à suivre. Toyebi te nini ezoleka jusqu'à présent. Moto aza toujours kaka na morgue na malili. Mpo na nini baenquête eza toujours wana? Toyebi te ekoma une année ou comment. To bakunda déjà Frida, baboya bato bafilme to ndenge nini? Toyebi te. Est ce que Dola Star amonana na famille ya Frida? Est ce que Dola Star ase présenta na parquet? Po Dola Star mpe afundaka famille ya Frida. Est ce que famille ya Frida bakendaka kuna? Est ce que barange yango amir na bango tout ensemble to comment? Ça reste toujours à vérifier, on sait pas. Et soki vraiment makambo yango ezokende ndenge nini, bon, tosambela kaka Nzambe ekende malamu, parce que eza vraiment eloko moko oyo esamaka bien te. Et pour que lelo oyo Eh, Dola Star atikala veuve, akufela mwasi oyo azalaka mwasi na ye. Donc euh, vraiment affaire à suivre toujours, toko tokolobela yango toujours na mikolo oyo ezali koya. Donc ya les warriors boza partout na monde, Fally Ipupa aza na ba dates na ye ebele. Conseil na osenga bino ba warriors, bo se concentrer na ba dates ya artiste Fally Ipupa. Bo se concentrer na ba date ya ba artiste Fally Ipupa, bo concentrer na ba date na bino les warriors. Bokende kosomba billet. Bo soutenir artiste na bino. Bozalaka ba warrior ya Jael te, bozalaka ba warrior ya Alexis Wetchi te, bozalaka ba warrior ya Aidor Bokwala te, bozalaka ba warrior ya Tonton Bev te, bozalaka ba warrior ya Thierry Mombaya te, bozalaka ba warrior ya Mike Lokamba te, ya Vincent Toulouse te, ya Nana Boduka te. Mais bozalaka ba warrior ya Fally Ipupa. Les warriors, bo concentrer na ba dates na bino. Botala papu na bino Fally Ipupa. Botala papu asala ba dates na ye. Bolongola na mamba ba, ba GL wana ata soki osala ba live na ye. Bokomi bokimi yango mpe otali mpe live ya GL te. Po ils sont des warriors oka ba pesi mutu makasi. Bo comprendre déjà que la minute oyo GL show aza susu warrior te. Jael Show a amikiti etake pete na ye ekwei. Pour un warrior, jamais akoyoka likambo bongo alobela mwasi ya directeur to alobela directeur Edi Badiata, un vrai warrior. Orange yango bango na bango. Batango ye na média, tu n'es pas warrior. Les warriors oyo basabonaka na chaîne ya Jael Show bokenda kotala ye. S'il vous plaît, bosabonner na bosa désabonner na bino. Na chaîne ya Deodaso Jael Show. Bosa euh, bo désabonner, boza na focus na ba date oyo Fally Ipupa tie. Bokende kosumba, bosala nde promotion ba date. Ke tofanda kaka boye toyokaka ah Jael Show ah boye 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 boye. Merci beaucoup na komi nanga na suka. Et oyo bamoni émission oyo eleze ye esui te vraiment ndenge okozwila yango bon bolimbisi ebele mais esengaka fo toloba oyo mpe moni ke émission oyo esali ye bien soki okomata na commentaire esala bien bino mpe bato boza na mposa tosala bino bapublicité oza na poto parci par là na europe wana maison d'habillement na yo oza na baproduit na yo otekaka olingi ke tosala tokotisa yango na baémission tokotisa yango na batheatre na biso bokomela biso kaka na banimero wana ezali ya whatsapp toluka mpe bamarché toluka bino bamarché boya bokoma kaka na limero wana eza na se wana maison na biyeme na yo eya na kisasa eza na matadi eza partout eza na poto eza na nini komela biso na whatsapp wana tosolola contrat tosolola tosala bino toujours bapublicité à part baémission tokotisaka batheatre awa pourquoi pas ekota mpe na théâtre moko to ekota mpe na émission oyo toluka mpe basponsor oyo aza na mposa asosponsorize biso esala bien tosomba bacaméra tosala banini ndenge mama na biso nadine asalela biso mpe bamakambo mosusu ekosala bien yo mpe toza na mposa na yo yaka toujours tosoutenir bosoutenir toujours chaîne oyo mposa poto télévision ekosala bien donc je rêve, je rêve eh, na bandeli je répète pardon moi français ezalaka moi genre je répète oyo nyonso aa na posa wana maison d'habillement na yo oza na baproduit na yo ya koteka oza na babiloko no ndingi basala yango publicité na posa poto télévision komela biso na numero wana oza na baterrain na yo olingi otia yango na bavente komela biso wana toujours oza na eloko no moko boye agence na yo de voyage agence na yo ya ba DV loterie ya banini ba voyage wana posa na biso tokotisa yango na ba émission tokotisa yango na ba théâtre na biso komela biso na numéro wana ya whatsapp tokorépondre yo tokosolola bien mpo tosololaka toujours bien quant à moi je vous dis déjà merci merci beaucoup na bato tu bazwi libaku ya kolanda biso merci beaucoup na babone nyonso ya posa poto télévision bokontinue toujours kosabone mpo esala bien vraiment donc bomata babone tomata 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 bosoutenir ba aire mpo chaîne ekomi monétise te toza na mposa toluka monétisation ba aire na biso eza na mwa moke bon bosabone bomatisa chaîne ekosala vraiment bien makasi wana profite napesa moko mbote na nani napesi mbote na na mon petit Juvency Matondo garçon allemand Juvency Matondo garçon allemand depuis Allemagne Babi le seul mon frère qui me reste Juvency Matondo. Garçon allemand na kati ya Allemagne, bambote na yo place ozali depuis Allemagne. Balobi invertisseur ya solo Jivency Matondo, moto invertisaka l'art na ye quelque part pour que epesa makambo. Bambote na yo place ozali. Pourquoi pas à toi mon frère, masa na ngai ya tongo, Bonchu Pingi Shopping, Koko Tendele, manifeste toi depuis Allemagne. Mon frère, bambote na yo place ozali. Quant à moi, je vous dis déjà merci. Merci beaucoup. Te retrouve dans la prochaine numéro. Bo consommer pe botala théâtre na bino oyo to kotaki awa to kombila na 3 épisodes théâtre na bino zo kota Asedox. Eza na histoire moya bien théâtre Asedox ya na kati ya posta pour télévision. Botala yango tokotia dasi 3e épisode ekotaki déjà. Botala yango, bosabonner toujours na posta pour télévision et osala toujours bien voir. Tokotia ndobe 4e épisode kala mingi te ya toujours ekokota. Merci beaucoup na ba remarque na bino, bato bopesa ba remarque na théâtre ya Sacerdox. Bozokaka ba son, ba nzembo bato baoloba me ba nzembo ozobeta totia yango pourquoi? Parce que monteur oyo azomontelaka biso ba théâtre wana aotiaka ba nzembo ya ba Céline Dion. Donc ba nzembo wana ya Céline Dion ezalaka déclaré. Soki totia yango na kati ya chaîne bakomela biso droit d'auteur. Donc tona mbongo afuta Céline Dion te. Mbongo ya moke tolinga tokotisa na chaîne tofuta yango sous Céline Dion te. Yango moniki tozwaka nzembo na biso wana, nazwaka nzembo na ngai wana ya masa na ngai Fabi Fambiora, chanteur oyo auta pa bina filet, masa na ngai asala bar na ye nzembo wana. Merci beaucoup bato bosepela na yango. Yango tozwaka totia yango na se. Mais tosolele na monteur, soki amonte ba image atiaka ba nzembo te, apesaka biso ba image bongo brut pour que biso moko tokotisaka ba nzembo na biso na kati pour que tosepelisa toujours bino ba amoureux ya théâtre oyo botala film na biso Sacerdox. Ndenge botalaki film na biso Elle ou moi esilaki, sikoyo toza na film ya sika Sacerdox, toza na 3e épisode. Donc bosabonner, botala, boconsommer yango, eza vraiment na leçon moko ya bien. Merci beaucoup na molandi monene ya Sacerdox, Jivency Matondo, garçon allemand invertisseur. Merci beaucoup na yo ndenge ozali toujours kolanda. Merci beaucoup à toi mon frère Landu Mukota Ndula Mashiko, balobi na kati ya aéroport ya Njili, balinda simbi aéroport ya Njili, soki olingo voyager okomona ye wana nani, Landu Mukota Ndula Mashiko, Landu Mukota Ndula Mashiko na kati ya aéroport ya Njili na ndenge ya Jekwa. Merci beaucoup à toi Landu Mukota Ndula Mashiko na ndenge toujours osala. Donc ba sponsor na nga ya makasi, balobi ye azali patron ya boulangerie Mbila, Landu Mukota Ndula Mashiko na kati ya aéroport ya Njili. Donc moto asimbi aéroport, patron ya boulangerie Mbila na kati ya Njili wana. Donc Landu Mukota Ndula Mashiko na kati ya aéroport ya Njili, balobi simbela biso aéroport ya Njili kokala mpe mingi te ba biso mpe baposa poto toyaka na ndenge ya Jekwa. Quant à moi, je vous dis déjà au revoir, à la prochaine.